souffrance na yo ekoma ya ngai badécision na yo ekokoma ya ngai ngai no toza mutu moko bandeko mwasi auti na famille bayebi nzambe te basatache na mobali mobali oyo abimi na ntongo azongi mama yaka nzambe alobi tokosala arche moko ekozala mon frère ma sœur mobali no abimi na ntongo bolalaki lobi na butu lelo abimi na ntongo azoya na poko abi tosololi na nzambe nzambe alobi nasalela ye avion oyo koyebisa mobali yango ye oza liboma non ayebisi mwasi na nzambe abi tosala arche mokili eza ya kobeba alingi oboma mokili me biso tosala arche biso nde tokotikala na bomoi eza batala eza na bamessage mosusu moto akoyela yo te epa nzambe mpo otie tembe me mwasi abi nzambe no aza nzambe na so nzambe moto alobaki nakosalisa yo mpo te oyo nzambe alobi ekokisama biso toza koma tosoutenaka baevre ya mibali na biso tosoutenaka baevre ya bato bazotambwisa biso mwasi alobi ngai na yo tokokabwana na liwa kaka ce sont les décisions bato bazwaka abi na mobali na ye papa soki odeside kolanda nzambe nga mpe lokola tosi tosali alliance nga mpe na deside kolanda nzambe na yo soki neti nzambe wana alobi totonga arche nakosunga yo mpo na kotonga arche osi omona arche mutu moko atongi arche tobenga bato mutu moko atongi bato mais no esengeli atonga bato na ye na bana na ye na mwasi na ye avec Dieu mon frère ma sœur okoki kokréer chemin na yo bato bakomi kotanga yo eloko ya motu ezala honnête ezala intègre soutenir œuvre ya nzambe kozala te oza na ndako ofandi bato bazosambela oza calme il faut koma na niveau moko bato bazosambela yo oke te oyoki motema pasi hier peut-être tant on parlait avec la sœur tant on faisait l'intercession on parlait likolo tout le monde les jours la sœur nous a dit que baïbé voiture ti lelo na okaka motema pasi mais qu'est-ce que nous pouvons faire c'est la prière nous prions chaque jour. Pourquoi? C'est l'œuvre de Dieu. Bible et lobby, nous savons ce que c'est qui. Nous c'est pourquoi nous makila. A comment na musala nzambe vous êtes indifférent ou indifférente, nous devons bino za na problème. Non. Tina suka, tu es Dieu, oh yo kaka yo mona ka yo pesa ka solution. Pesa solution. Solution ko joama. Tout est possible na bato ba croire en nzambe. Il y a un temps. Alors, il faut qu'on ait un niveau, tu ma bolongo, o lali, nzaba, bondeli pa ya nolio. Là, il y a un message, nzaba, ebisinga na pesa mutula, defa na pesa kate. Mais il y a un message, on a pesa, message, on a pesa. Il y a une grâce, moko. C'est un zo bondela. Ok? C'est il y a un problème très sérieux. Dans mon écran et bimili bosonanga na bando mona bandi ko expliquer nga babenga ngo vision perçante 100% à la exact ça dit c'est à cause de ndako na yemenga na zo mona na TV na tie mabolongo Seigneur pas au moins neti muta koti moi vertige moko boye okoyo situka kaka vidéo aneleki c'est quoi vision perçante. Wana so apesinga na peso na peso. C'est net. Okowanga na teta na zone ba peyo kondim. Batu nyonso na pesa bango bakitisa mite. Papa yo bien on ezangate c'est le Dieu. Vision perçante. Azo mona tango Yesu. Abema ba disciple na ye. Na butu ya suko azala na bango. Ba mona kina. Moïse na élite. Bamona ki wana vision ebimi liboso tableau babando mo bazo vivre ngo neti film elina ne babimi bakomi na Yesu bango bazo tala c'est makambo ezala ko na Pierre abena seto tonga kaka 3 tentes awa ya yo ya Moïse ya Eli soko mipesi epai na Nzambe otombola yo
ngata na yaki na mboko, je vous dis sincèrement. Tant na boaki ngunda. Nyonso ebando leka bana kendo samba na butu na bana boyeba. Nyonso ebando leka na dossier nanga na immigration na bana boyeba. Pourquoi na bando leka ya ensemble? Na ndenge office ya immigration azo dossier batindi na tribunal. Na balaksinga ba moi batindi dossier na tribunal ngana zo zongi sango. Ana kenda na tribunal te dossier zonga na office ya immigration. Tribunal bazo tindi la dossier za fiable. Famone logo to koyebisa ete makambo nyonso basenga teza na kati ya dossier to tangi yango bo silisa problème na ebino moko. Moi bato immigration bazana moi soni moko bosoki bazui bango na piège, OK? Obote le moins interview moko à Lukuta. Obote une interview à Lukuta pour abandonner la décision. Pourquoi? Tribunal. Le tribunal doit les avoir monté les tiers. Ben on a fait ça la sous interview. Mais na habité. Na zone négative. Na décision après ça inga. Oloba ili kambo to vérifier que ça ya sol. Oloba ili kambo to vérifier que ça ya sol. Oloba ili kambo to moyen na ba preuve. Oloba ili kambo mais na suka ba ko to pesio négatif. Comment expliquer? Nzambe, si on a cultivé, si on a aillé sur makasi, à cause de sa situation non difficile. Pour le cas, si on a tiré une distraction pour bosser naï, elle est plein ensemble. Ça sert à s'embattre tout naï. Rien. Tous, décision est bando dépendre de nanga. So inga oui et puis oui. À s'embattre avec Dieu. Bible, vous êtes dans le monde, vous n'êtes pas Dieu. Toza na mokili, mais toza batu a mokilité. Alors, faut toyeba. Biso toza, so to comme deva situation à makasi to bandi ko lenga. Nza ba créer ka situation à makasi pour comme ça biso to makasi. Amen, amen. Balobi or, ba yeba ka or ya malamu na moto. Nani amunzambe atomo la ki aleka ki na pas cité. Oko ningana sante ko ningana omoni ko suki osukite nzela moko eza pembeni onzamba zo sala pona yo. Amen. Nzamba lobi na nowe moi sina mais après tu délige mokili nyonso kokufa mais chemin ezalaki chemin vina bango esengela keleka eza kaka arche nzamba ngo détruire mokili mobimba bango ba koti na arche mbule bandi ko beta balaki épargner. Mais le problème c'est quoi avec cette femme? Cette femme a yekona na notende ba boko la kabanyamba. Na kati ya bateau. Akoma yi mama ya banyamba. Na tongo soki ba liya ba monye ba bi mama ye biloko tokolia. Ta, eza ba situation mususu hein, faut s'adapter na yango. Ayekola ko boko la banyamba. Ba crocodile se ba monye ba bio, c'est-à-dire akomi na mama ya Noé, akomi mama ya bana ya Noé, akomi mama ya tout le monde na pourquoi? C'est Dieu. Nzambe na yo akoma nzambe na ngai. Ayekola ko simba marteau wapi? Tomba zo sala arche. Biloko mususu ba yekola kate. Biloko mususu meka avec Dieu nous ferons des exploits. Nzambe apesa ki bana misatu. Moi so aluka ki bana basi azwa bango te. Maintenant ba koti na arche. Bana ya basi na basi ya bana ne ba ye. Azwa ki bana basi misatu le même jour. Basi ya bana na ye. Pourquoi? Détermination. Boza la basi ya détermination. O baza déterminé. Les femmes déterminées na musala nzambe. Boza la mibali o baza déterminé na musala nzambe. Nzambe atika ka mutu aza déterminé te. Mais bato bakufaki, famille nyonso bakufaki. Baninga nyonso bakufaki. À se retrouver 8 personnes. À se retrouver 8. Noé, moi si bana nae, basi ya bana nae, mokili mobimba. Nzambe, ce qui a poni yo, yaba ke sima na yo, aobekisa famille na yo, yo kangama na ye. Roi David a lobi boye, j'ai été jeune, j'ai vieilli, je n'ai jamais vu injuste. Abandonné. Pourquoi Nzambe a abandonné kaka yo?
peut-être situation na yo somo nango eza grave te so mutu mso episode situation na ye nakutu naza bien zala lokola mwasi ya nowe nzambe alobi ok tout est normal tokolanda liloba ya nzambe to soutenir œuvre ya nzambe to soutenir mibali na biso to soutenir musala na nzambe to soutenir bakambi na biso to tombola musala na nzambe. Autre exemple à moi sur tout autour à sentir à Jésus Christ basi bazala ki ba soutenir qui œuvre na ye kende ki liboso. Tant que Jésus Christ a kufa, les femmes étaient plus nombreuses que les hommes. Les hommes, il y avait seulement Jean. Il y avait que des femmes. Autour de Jésus-Christ, il y en a 3. Pierre, Bakimaki. Kaka Jean et Moko. Et moi, je suis le Bakinaye. Fils, voici ta mère. Mère, voici. Jean. Papi Pierre, Azalaki. Oh, je suis le Bakinaye. L'église. Peut-être Lélo, Binon de Bassiano, Binon de Jean, il y a période où il y a la Congo. Au long de la Congo, il y a la Suède, mais il y a Congo na Suède. Il y a moi c'est à Noé. A Komaki, Koboko la Banyama, na ba lion, je vais monika, maman il y a piloko lia, de l'autre colia, ayekola ki angwa. Circonstances, nous sommes commission makasi. Circonstances, nous sommes commission mayele. Circonstances, nous sommes à apprendre. Donc, lenga te. Nous avons travaillé dans la lenga kate. Ce qu'on lenga kate, nous avons travaillé dans la haute. Nous avons lingi. Situation na yo et comme ça au moins c'est makasi. Tant qu'on comme na musala na nzambe, ozo pesa batu ba exemple. O banana na ba exemple na yo. Bible comment que Sarah na te, wana Sarah mais yo. Vrai exemple, les aïe mutuye moko. C'est ça, c'est-à-dire situation na yo, ndengo zo passer yango, mona ke nzamba zo préparer, keni moko li bosso na yo, mais faut le kana situation wana, oninga na mutu, muke, batu ba seka yo, nzoka ba seka ki Yesu bakanisi Yesu asuki, mais mukolo bakanisa ka asuki, nda kitaki na mabela ko kangolo diable kangaki abima seki le loto zo bengele roi des rois. Amen. Olenga te. Mwasi oyo alandaki mobile neti na suka. Mwasi oyo atiki kombo. OK? Mais loko ya mutu eza nini? Et loko ya mutu ezali ke na sima ya mwasi oyo. Ndi Yesu abimaki te. Mokile ezalaki su te. Mwasi azalaka ye moko. Mwasi oyo abotaki mwana parmi bana na ye moko nde papa ya ba juif. Soki moko aza papa ya ba juif. C'est-à-dire na moko ya bana ya mwasi onde Yesu abimaki. Alors ndeko tosalela nzambe tobanga nzambe nakotuna mutuna tokomi na suka role na yo ezali na assemblée oyo oza lokola mwasi ya Noe oyo asutenaki mobali na eti na suka avant assister bandako assister mobali na yo nzambe azosenga no assister bato atie liboso na yo obéissance aveugle mwasi oyo alobai na mobali na ye nzambe na yo akoma nzambe na nga foi na yo ekoma foi na nga oyo nzambe asengi na yo ekoma mpe ya ngai ngai nayebi nzambe te me na nsima na yo nayebi nzambe na kolanda ye famille na ngai soki bakufa na délige bakufa me ngai na yo epai na nzambe okobikisa mobali no ndeko soki okangami na nzambe entre les femmes et les hommes acceptent Jésus-Christ difficilement. Mais les femmes, très facile. Ils ont mon thème en déguisé dans la salaka. Mon thème moi c'est dans déguisé mon nom mobile. Mon bal baza, mi thème ma casse. Ils ont mobile me sous. Pourquoi ils sont comme en dimi? Mais pas bimisa moi à condiment wana c'est la guerre. C'est inné, quelque chose de naissance. Avec le temps, la prière, la prière, la prière. Dans la vie, une sœur, servante de Dieu. Akenda musala, atiki mobali na yazo bela, ok? Asengi nzela na musala, abi papa, chef, na okokate, na tiki mobali na nga azo bela, ye moko na ndako, faut libérer ngai, nakende ko assister.
na Kinshasa. Et balobi kende ndeko aza koya. Donc mobali yango pe azala chez moi sine azawa na malade ye makasi. Siko tanga moni ke mwasi akena musala bimine na balabala. Na mwa couper na ye. Atala na kwa amoi na musika mwasi na azo mbamu. Na mbetu o po ami finiki dra. Po Mwasi akote nzoka mwasi asabona ki. Mwasi papa kwa inozo sala ngabo. Ça c'est les hommes. Tozana nsambe oya lingi biso. Tozana ta suka, tozana période moko ya suka, mais tozala na foi na nsambe. Tozala na foi na Yesu Kristo. Tozala kola grâce na ye. Yesu wana na problème na yo, nazo yebisa obo akotika yo te. Aopesa solution. Mais solution nsambe zelango na patience. Kozala motema moto te. Nzamba osala na ondenge asala ki na nowe mokileza kobeba meyo kobika. Wana ndezala elite na biso alelo ke tozala déterminé, tozala obéissante tina suka, tolanda liloba na nzambe, tozala mutu mabe te, tozala batu ya koede o nyonso bazali liboso na biso. Tokanga misu tobonde. La grâce de Dieu, c'est le nom de Jésus. La grâce de Dieu, c'est le sang de Jésus.